Voilà, bienvenue sur Bolokoko officiel et bonjour et bonsoir et bonjour na bino ba abonné na nga, bino tout botalaka Dorcas Bolokoko, bino tout bolanda nga. Merci na bino, boza ebele ya koconsommer ba émission na nga, boza ebele ya kopartager, ya koaimer, ya kolike ba vidéo na nga. En tout cas, Nzambe apambola bino, Nzambe amonela nga bino ba bakuke, surtout les abakuke le Gaulois, boza bango bozalaka na mitema na ngai, boza vraiment wana mpona kolanda ba vidéo na nga. Que Dieu vous bénisse, que Dieu vous garde. Dorcas Bolokoko ela oyo ya bino bolingaka mingi, oyo ya bino bolela fort, nga mpe nalingaka bino mingi. Abonnez-vous massivement, partagez cette vidéo, likez, commentez et topartage yango massivement na ndenge ya kosakana te. Je vous aime, les abakouk. Tobosana te, toza na Jean 12 12 na marché. Tokende kotala film na biso, tokende kopartage, tokende kolike, tokende kokommente bafilm na biso. Cher ami, c'est le temps ya kokende kotala film na yo, c'est le temps kokende kokommente bafilm na biso, hein, parce que s'il azali moto akomaka film, aéduquaka masse, azali mpenza wana mpona koéduquer public oyo etalaka ye. Biso bafilm na biso totalaka yango na baparent, boyebi, bafilm na biso totalaka yango toujours na baparent, ezalaka nango na inconvénient te, je peux dire, ezalaka nango sans problème. Biso toya kosala bafilm buzoba te, film moko kaka terre à terre te. Sila yaka akomi film, ayebi ke papa moko azovandaka na bana na kati ya salon, batalaka film wana. Donc il faut yaka nazokoma film, nakoma film oyo eza papa wana yaka azotala, azondimaka bana na ye batala film oyo, mama wana yaka azotala, azondimaka bana na ye batala yango. Merci na bino nyonso, boza ebele oyo bozolanda video na nga, boza ebele oyo mpe bozopartage, boza ebele oyo mpe bozolike video na nga. Nalingi bino ya trop, que Dieu vous bénisse, Nzambe apambola bino. Consommer film, partager, aimer et voilà. Naloba na bino, je suis de retour, mais retour na nga naa te mpona koléser mutu. Moto akose sentir ke na léser ye, ezaka mamu na ye. Oyo mpa komonake na léser ye te, ye kaka nga nazoloba, nayebisaka bino, nalobi nazalaka wana te mpona kosala baanalyse. Ngai nayaka nde kopesa bapoint de vue na nga na badossier ya bato, nayaka nde kopesa bapoint de vue na nga na dossier ya bato. Vous avez vu Jérémie Chabani, ndenge ake kotala mama Alinga, atikeli mama Alinga mpe enveloppe na ye oyo amemelaki ye, babini nzembo ya Femme Tamar. Ye wana ake atali buyibuyi, bomoni ambiance. Mais Jérémie, na ndenge mabe te, Jérémie okopie Bellevie, Olakisa biso mpenza ke oleka na ekole ya Bellevie, Jérémie, mpo Bellevie azalaka na babiloko wana. Chaque année anniversaire, akende orphelinat ye, akende mama veve, akende bafamini, babengaka so banani, bahomme de veillare, akende boye. En tout cas, Jérémie, félicitation, ta copie mpenza Bellevie. Kotala nga na ndimi na nga ke bon, eza mpe mabe te. Balobaka makambo malamu ya koza na motu oyo moto aza kosala, ozokopie, oyo mabe kokopie te. Eloko Jérémie aboyi kaka kokopie ya Bellevie eza kisongisongi oyo Bellevie aza entouré nango, eza maloba mabe nya kofuta bato bambongo bafingelaka ye bato. Yango nde Jérémie Chabani akopie te. Mais oyo ezaki kokende koliesa baorphelin, kokende koliesa baveuve, kokende kosoutenir baartiste oyo ya mikolo, yango eza oyo Jérémie Chabani akopie te. La mpenza Bellevie, félicitation, félicitation aussi na Jérémie, ndenge okopie ya malamu, ya mabe oboyi. C'est ça la vie, ya malamu okopie, ya mabe oboyi. Bino bokopiaka na ya mabe na ya malamu, ozokopie, okomosala makambo mabe. Omoni teke esa kitoko te, esa kitoko te, esa bien te. Voilà, lelo naye kolobela affaire ya ba BBM. J'ai vu une photo, c'était hier, so na mbosani te, na page ya ndeko na biso ya mwasi Utile Peshanga. Namoni photo, botala no photo yango, yango wana bozomona na tia yango. Je me demande eloko nini epousse Ursule akondaka. Oui, toyebi ke de fois soki bato bayebisi ye mine, parce que tomonaki photo moko ecirculaki ya film moko batournaki ya excusez, Top Vision. Tomonaki ere bapublie photo wana, niveau yaya akolaki, parce que leka yaya mpenza akolaki, tomoni mpenza elongi na ye ekei. Donc 50 ans oyo babambelaka Sila veut dire que bango nde bana ba 50 ans. Ye azalaki sina elonga nga no te, ride ye eke ezongi. Foto yango mpe yango wana na tie foto oyo bozomona, oyo esalaki ke elobisaki bato. Ya mokolo age ne ebimi, ye akosaka bato age. Tomonaki foto oyo, mais kokonda oyo ndeko na biso Ursule akondi, moi je me demande, eza kaka BBM yango, soki mpe BBL, soki mpe BBM yango, to eya na maladi mosusu ebombani na kati, peut-être oyo biso bato toyebi te, toza baignorant, to eza kaka régime yango? Parce que so eza régime yango oyo, ntuka esalami mabe na ndenge akosakana te. Soki eza kaka régime yango, je vous dis, cher ami, esalami mabe makasi. Soki bozolanda Cardozo, nalobi likambo bien, bolanda Cardozo te. Cardozo aka bandi bagag na ye, tozotepa monese mwana bato azalaki na taille kitoko, juste ke aye monene, ase contrôlaki te. Peut-être omoni baka succès, azwaki maîtrise ya succès na ye te, ase contrôlaki nango te, esali ke avimba, aya monene. Air conscience ne bandi abi te, fana azongela taille na nga, et puis azongeli taille na ye, parce que taille oyo bato bayebaka Cardozo asali bibi, soki mpe bibi ye, soki mpe bibi ye makati te, akati te. Nazongisi bino na baimage ya kala na Congo Amerika. Soki Congo Amerika banda otourne bamayonnaise, bamodero na Lemba, bokomona taille oyo Cardozo aza nango lelo, yango azalaki nango na se. Bon, pendant ke Pululu akufaki, à l'époque Pululu akufaki, même taille oyo Cardozo akomi nango lelo, yango wana azalaki nango avant. Siko Ursule, yo taille oyo okomi nango oyo, nayebi te, wana besoin ozonga mwana 12 ans. Lokola basingaki yo oveillure, okomi mokolo, okomi ya mpaka, olingi sikoyo ozonga mineur ou comment? Yango olingi osalela biso te ya bamineur to? Dernière émission nasalaka, nayebisaka osala jubilé, otali ke okoli a mwana mpenza, babinanga nasala jubilé, il faut amonanga nazongi lokola bango, amonanga mpe nazalaka jeune. Yango Ursule ondimi okóma ntina kodiminuer jusqu'à ce niveau oyo eza su BBL te, soki mpe BBL te, bokosa bato te, toti kokosa bato. Oyo eza su BBL te, soki mpe BBM, nga mpe nayebaka eloko yango te. Tia ba j'aime s'il vous plaît, maximum de like et de j'aime. Oyo eza su BBL yango te, oyo eza su BBL te, oyo ekomi eloko mosusu. Ce n'est plus soki mpe de BBL yango bozoloba, soki mpe BBM, soki mpe BB nini, soki mpe kokata. Pour ata régime yango, comment okonda jusqu'à ce point na elongi na yo ekondi? Yaya, ata ozokimaki mokolo, tia yango na motunoki mokolo ekanga o eloko bobosanaka. Ngai na koloba age na nga te. Totelemi na yo Ursule awa, totelemi biso mibale awa, bato bapesaka oyo mokolo, oyo mwa mokie, tokosaka bato te. Là je suis sincère avec vous. Ngai na kotelema awa, napesi age na nga te. Bazwi ngai na batelemisi biso, yo okondi, ngai na leko na santé, yo kati babibi yelisi, babibi nini na bino. Bazwi nga, batelemisi nga, bato balobake oyo na oyo mokolo, yeyo mwa moke, yeyo, parce que bozo eloko bobosana, bozokimaki mokolo, mais baage yango au lieu diminue, eza koavance, eza koavance baage na bino. Boasimaka to bondimaka baage na bino. Kimokolo eza grâce, eza chance oyo bato ebele bazwaka te. Eza na bato mosusu te. Omoni e, ngai nakamwaka bino e, bokataka, bozodiminaka baage, ozoboya kimokolo na yo, ozoboya age na yo. Des fois ça m'étonne, parce que eye na bana bazokufa na baage na biso. Normalement Nzambe asala vie ya mutu fo oleka demi siècle mpo kufa, mais eya na bana baoleka demi siècle te, bazokufa. Mais yo soko Nzambe asali yo grâce, age no ezokende, ozokola, okomi kovei, kumisa Nzambe, parce que epesama na mutu nyonso te. Ebele bazokufa na baage ya mikie, mais yo soko Nzambe asali yo grâce, okoli, lobake Dieu merci. Bino siko, soki Nzambe asali yo grâce, okoli, yongo mo olingi kodiminuer âge, okata bongo, mokata âge na bambeli. Siko ixi ti okondi boye, po na biso okomi na âge nini? Okomi même âge moko na nga, parce que nga te nalobi te. Soki moto atalingaka boya, baoyo mpenza âge na yango oyo, âge na yango oyo. Ata nalobi te, emona mpenza ya oyo âge na yango oyo. Mais bino bozokola. Ixi foto wana ezalaki mabe te. Bato oyo bafingaki yo, peut-être bazalaki baignorant, mais nga mpo nango na trouvaki yango bien. Ah, ixi akoli, ah, banda mpe kale, lelo âge epusani, akomi koko. Esala mpe bien. Mais sikoyo yo koko wana edéranger, obi te, nga na kokóma koko te, ndenge kokatisa te. Wana eza régime te, bokokosa biso. Maladi eza akati. Oh, bino bango bokosa boye ti maladi eza akati ya régime te. Boti kokosa bato. Wana ya maladi, soki mpe eza yango, loba na biso ke eza yango. So eza yango, loba na biso ke eza yango. Eza maladi, eza BBL te. Soki mpe BBL te, bozo koembrouiller bato. BBL te, mpo lokola BBL eye, okondi nango na makambo na yo, okondi nango na misala no ya mabe, ozoya na télévision, ozoya kokosa bato ba BBL, BBL, soki mpe BBM. Mais yo moko oyebi sort na, oyebi pourquoi okondi. Boti kokosa bato, mais ta yango kitoko te. Et puis namoni na page no nde olanga yebi yanga ta Sandrine, olobaki okoloba te, okoloba na kokóma soki mpe ambassadrice, soki mpe ambassade nini yango ya baCamon, ya Samsung, ata te téléphone international. Ah, et puis oye po poste yango, omoni yango danger. Babiloko mosusu bino omonaka danger, mpasi ezalaka danger te. Epa sili ezalaka danger te. Ngai nabulaki kokomisa mpe ambassadrice, mpe baambassade nini yango wana ya baSamsung téléphone international, ya baHuawei téléphone international, ya baIPhone téléphone international. Mais yo okomi ya téléphone oyo ezali kaka uniquement ya Afrique, parce que Tecno eza téléphone oyo eza utilisé uniquement na Afrique. Nzambe, boyo obetela bato batoyoka wa badanger. Yaya azongela théâtre na ndenge ya mabe te. Osili tellement mabe, tu n'arrives plus ya koluka kofaire remarquer, ya kosala eloko moko boye. Yango olobi te, tikala sala bibi, soki mpe bibi nini yango, bato bakolobelanga te. Tolobela na mabe te, linga tolobela na malamu. Créer bafilm, esala bafilm, ezongela théâtre. Yaya, succès ya pasi, eh. Zongela mpenza théâtre, parce que succès eza pasi, c'est très difficile succès. Luka succès bien, zongela théâtre. Succès eza tellement pasi, ozosouffrir na succès oyo. Osalela bato makelele oyo, otinda bambolombolo, bambwano wana. Yo olobaki akomi nani ya te ya Tecno téléphone Afrique, za te ya Samsung. Tecno eza téléphone Afrique, Baafricain kani bautilisaka yango. Yo okuta Tecno na Poto te, tekamaka te. So nakosi, bato bootolanga, boza bato ya Poto ebele, bolobaka nga obeta tolo ya ambassadrice mpe ya Tecno. Bozalaka bainternational te, bolingi ebi yo mpenza ocopier yango. Moni babengi yo mosenzi, bato ya nzala. Tomonaka ozwaka visa malonga, ndenge wana ozwaka visa ya kokende kovandela Fally banda ntongo ti pokwa, okangi bado bato ya nzala. Nana boduga mpe monoko mabe, alobi kaka boza, alobi neka baidentité na bino, parce que bato bayeba baidentité na bino te. Likolo ya Poto asila, boki kozwa visa ya boki kovandela Fally banda ntongo ti pokwa. Visa ya sile déranger bino, mpo Fally aokela bino maboko, mobete batour na Poto, momimona kwa bato malonga, or que boza biloko te. Xi mambo osala eza ebele. So omoni théâtre epesa no suti, luka solution, hein, yaya, luka bibi. Soki mpe au niveau okondeli, nga namoni ya 4 lettres, hein. Kokondo okondeli eleki tellement makasi, BBL te. Ata babi BBL e bosutukeli yango, e Congolais mpasa na kosutuka moko, bosutukeli BBL. So mpe BBL, Cardozo, bato tai na kala, Cardozo eza te ya kala. Bozonga na baimage ya matanga pululu, bomonaka tai ne nde yango wana ayaki ne monene, azongeli ka tai na ye. Mwana bato asali ne BBL te. Moto asala bi soki mpe bibi ye makata mabele, Sara Masiala. Excusez, ye nde akata mabele ya BBL na aboya mabele na minene, akenda badumie, base chirurgie, mabele na ekonda. Amiyeba mpe te oyo mpe azaki zengi mosusu mpe ya na zobazoba bolole. Nzambe apesa mwa to, excuse mwa tolo na esala mwa bien, okoki kodumie tolo likolo na yo. Il fallait changer nde elongo, mpo elongo nde ezalaka mabe, moche. Bakuka bi Dorcas, motu esalaka, esalaka, esalaka. Yaya ye, yaya nani ya IGF ere ozofinga file, kende kosola na ye Ishile, yebisa Ishile okondi makasi. Bibi ye yango mpe eboyi yo, eboyi yo nzoto, endimaka mpe mutu nyonso mpe te. Omoni nde eboyi yo, eh? Bibi ye yango eboyi yo, endimaka mutu nyonso te, eboyi yo, endimaka mutu nyonso te. Omoni yo nde efingisi yo, eh? Oye botuna ngulu tosawa, bokolela na boleli te, bokotangisa bamai misu bien. En passant, merci beaucoup na bato tu bolandi video na nga oyo. Like, commenter, partager. Biso oza na mpona bino. Nga aza naka mpona lobela Sila ya moto mosusu te. Naloba naokota ni bitumba Jérémi oyo akobundisa Jérémi, nga nakobundisa ye. Oyeli Jérémi na 12 heures, 12 heures 1 minute, nga nayeli yo. Totravaille bongo. Merci beaucoup na bato tu bolingaka biso, nga mpe nalingaka bino mingi. Abonnez-vous massivement, partagez et likez. Je vous aime et je vous fais de bisous, bisous, bisous. Bye bye.